Ntima bafuleki ame kasi bato awa mana makuba mene mokutulu yango wana balobi ke tozala lokola mbuma wana ezalaki kobota kaka na eleko nyonso. Aleluya, amen. Awa David azopesa biso toli lolenge nini moto akoki kowumela liboso ya Nzambe, mpe alobi esengo na moto oyo andimaka toli ya bato ya mabe te. Yango wana ntango ozotambola na bisika Nzambe na yo apesaka yo baninga, toyebi ke moto na moto na kati ya biso aza na baninga na ye, bafamille na biso, moto na moto aza na baninga, mpo moto azangi moninga na mokili oyo azali te. Kasi awa balobi na biso ke yango wana ntango ozotambola, yebisaka Nzambe na yo apesaka yo baninga ya malamu oyo okoki kotambolaka na bango. Tala Moïse, ntango abandaki kosala matata na Nzambe mpona kokende na Egypte, Nzambe apesaki ye yaya na ye Aaron batambola elongo mpona kosala mission ya Nzambe. Ndeko na ngai, yo mpe sengaka Nzambe apesa yo bato nini okoki kotambola na bango, bato nini okoki kozala na bango. Bamama na ngai, vie na biso ezali kobeba mingi mpona kozanga koyeba bato oyo ozotambola na bango. Aleluya, amen. Amen. Moto na moto ayaki na mokili oyo na ndenge na ye mpe na famille na ye. Senga Nzambe atika yo te otambola na bato oyo ya mabe, kolinga kovanda na bato oyo balingaka kotonga, koyina, kotiola te. Na chapitre 2 balobi na biso esengo na moto oyo azomona bisengo na maloba ya Yawe. Ndeko na ngai, alinga kotanga Bible mingi, lukaka mpenza ya kozala disposé mpona kotanga Bible, mpo toza na bandeko ebele, Bible oyo kutu azalaka na ye na yango te, ayebi ndenge batangelaka Bible te, ayebi ndenge basimbaka Bible te. Kaka soki ayoki liloba, akei na ye, mais Bible kati na ye ezali te. Mais awa balobi na biso toyeba kotangaka Bible ntango nyonso, tozwaka ntango moko, tozalaka disponible mpona kotanga kaka Bible, po Bible oyo yango ezali monduki, yango ekoteya biso makambo nini tokoki kosala na mokili, makambo nini tokoki kosala te. Yango na faut tozalaka ntango nyonso kotanga Bible. Ndeko na nga, biso bato tokóma kaka bato ya badistraction na makambo ya telefone. Telefone oyo basalela biso na mindele ezali eloko ya malamu, bandeko na nga, mpe ezali eloko moko ya distraction. So na distraction na telefone ekotelaka biso yango, toza kobebisa makambo ebele na bavie na biso. Quand même Bible eza mpe na kati kaka ya telefone wana, kasi mpona kotanga yango ekoma kocoûter biso cher. Malamu ko totala no bamakambo mosusu ke ozwa kaka Bible otanga. Lokola toyebi ke telefone eza na baFacebook, eza na baWhatsApp, eza soki na banini na banini, okolinga otala bamakambo ezangi nango ntina au lieu kotanga Bible, po telefone nyonso eza na baBible nango, ya portugais ezali, ya français ezali, ya anglais ezali, nyonso, minoko nyonso oyo na mboka oyo ozalaka, Bible ya monoko wana oza na yango. Mais ya kotanga Bible wana te na kati ya telefone, mais makambo ezanga nango ntina, yango oyo ozali kotala motu mpe moi na kati ya telefone. Tozalaka kaka na makasi ya kotala makambo oyo ezangi ntina na yango te, tozalaka na makasi ya makambo oyo ekosepelisa Nzambe na biso. Yango wana tosengaka bobele epai ya Yawe asunga biso tolongola bolembo mpona likambo etali kotanga Bible, tosala ye esengo mpe volonté oyo ye alingaka. Mpo ntango yo ozotanga na yo Bible te, yo olingi kaka Nzambe asalela yo bamakambo oyo yo oza nango mposa, mais Bible ekoma ennemi na yo, olingi kotanga Bible te. Sikoyo soki otangaka Bible te, mama, ndenge nini ozali kovivre na liloba na Nzambe? Mpo tozovivre mpona kotanga mpe Bible butu mpe lokola moi, esika tokozwela mayele ya makambo mosusu. Mpo Bible oyo eza lokola mbeli ya mino mibale. Ntango ozotanga likambo, sosola yango. Soki ozali kososola yango te, ndeko na ngai, ozali kosala mpe eloko moko te. Ndeko, ozalaka na esengo soki oyoki mwa mateya oyo ezoteyama. Pesa Nzambe na yo esengo. nyonso oyo yo oyokaka. Mpona oyo malamu, amen, aleluya, gloria. Ye lokola azosepela nde na mateya yango te, azotala kaka baninga oyo baza koganga na esengo. Me balobi na biso, zalaka na esengo ya koyoka mateya oyo bazoteya yo, mpona kopesa Nzambe na yo esengo. Ndeko na ngai, mpo na nini soki okei feti ozalaka moto ya esengo? Mpo na kuna okolia, okomela, okobina. Kasi soki okei na eglize, heure nyonso okomi kaka kotalatala heure mokemi kovanda etali monde, mokemi kovanda etali monde. Epai kutu okoya soki pasteur azosilisa nanu koteya te, okomi kaka mawa mawa. Mpo na nini? Pasteur azosilisa koteya noki te. Mais soki okei na fete, otalaka na yo heure te. Mpo na nini? Kuna ozolia, ozobina, ozosakata, ozosala makambo na yo nyonso, moto akotuna yo azali te. Mais sikoyo soki okende eglise, bando ovandaki, yoka kaka mateya, yoka bakorale ezoyemba, yo epai na yo motema ezalaka malamu te, mpo wana yango te yo osepelaka na yango. Mondimi, sepelaka na liloba ya Nzambe. Aleluya. Amen. Amen. Mokili oyo nyonso, mama, na ekotikala, ekoleka na yango. Ntango ekoleka, est-ce bafete wana yo ozokende kobinela to banda na 18 heures ti na 5 heures du matin, fete wana ekomema yo wapi? Fete wana, ndeko na ngai, ekomema yo na esika moko te. Kasi liloba ya Nzambe tozali koyoka butu ya butu mpe moi, yango nde ekokotisa yo na mokonzi na likolo. Ça dépend sikoyo misala na yo na kondima na yo. Alleluya. Amen. Ndeko, soki olingaka kaka kozala na bagroupe, kobanda na baeglise mpe na baquartier, tobongola, tobongola mitema, po eza na bato mingi, soki akoti na groupe, mosala na ye kaka kotonga, koseka, kotola mpe bato. Yango ezosilisa lingomba ya Nzambe nguya, yango ezosilisa Nzambe nini ya Nzambe nguya. Nzambe, ndeko na nga, nzela nini yo olingi? Mpo soki olingi nzela ya Nzambe, libala oyo ozoluka ekoya, bana mpe yo ozoluka bakoya, voyage mpe oyo ozoluka ekoya, mokanda oyo ezali na yango posa ekoya, nyonso oza na yango posa ekoya. Yango na ndeko na nga, soki mpenza olingi makambo nyonso oyo ayo ekende net, linga Nzambe na yo ndenge oza komilinga yo moko, linga liloba na Nzambe, longwa na bagroupe, longwa na kotonga, longwa na kotiola, longwa na koseka, makambo nyonso Nzambe alingaka te. Soki olongwa na makambo wana oyo nyonso oza nango mposa, Nzambe akosalela yo yango mpe akokokisela yo yango ndenge mposa na yo ezali. Alleluya. Amen. Amen. Na chapitre 3 balobi boye: nyonso okosala ekosimba. Kasi mpo esimba, ndeko na ngai, zala lokola nzete oyo balona pembeni ya mai. Alleluya. Amen. Amen. Moto oyo azali pembeni ya mai azali moto oyo azalaka na esengo na liloba ya Nzambe. To soki oza na esengo ya liloba ya Nzambe te, moyo ozala pembeni ya nzete oyo bakona pembeni na mai ezali te. Kaka moto azalaka na esengo, ye moto azala wana. Ndeko, tika nayebisa yo lelo, omoni bato nyonso oyo bazwaka, ezali kaka teke basimba kisi te. Eza te na bato basimba na bango kisi te. Po biso tokóma kaka soki moto aza na moyen, asimba kisi. Omona moto atonga mwana demi prédio na ye, e oyo atongi prédio, asimbaki, akotaki. E mama, ye bomonaka moto wana te, ye mpe akota. Mama, bato nyonso bakotaka te. Moto nyonso aza na bozwi na ye, asali, asimbi na ye kisi te. Yango wana, ndeko na nga, tika nayebisa yo lelo, omoni bato nyonso oyo bazwaka, ezali kisi te nde bazosalela mibeko ya Bible mpe kobanga Nzambe na bango. Yango wana omoni, ntango ozosala makambo oyo eza na Bible, ozobanga Nzambe na yo, oyo nyonso yo olingi, Nzambe akopesa yo yango. Yango na tolobi awa na ndenge, longwa na bagroupe, longwa na kotiola, na kotonga, makambo nyonso. Mpo Nzambe akokisela yo oyo eza baposa na yo. Nzambe akokisaka baposa na ye na oyo aza komipesa epai na ye, na oyo azotosa mibeko na ye. Soki oyo otosaka no mibeko ya Nzambe te, akopesa yo ndenge nini baposa oyo oza nango? Akosalela yo yango te. Mpo toyebi ke Nzambe alingaka likambo ya mabe te, Nzambe alingaka kaka makambo ya malamu. Yango wana ntango ozobanga Nzambe, Nzambe mpe akosala grâce kati na yo. Yango wana ndeko na nga, tobanga Nzambe na makambo nyonso. Tosenga Nzambe apesaka esengo na makambo na ye nyonso, atambwisaka biso selon volonte na ye, mpo tozala lokola nzete oyo ebotaka pembeni ya mai, oyo ebotaka mbuma na yango na saison nyonso. Ezala na elanga, ezala to mpe na mbula, yango ebotaka kaka. Ezali na saison te. Bobele kobota na kobota. Aleluya! Amen. Amen. Nzambe asunga biso, akapasite biso mpe asala biso grâce mpe esengo. Towumela pembeni ya Nzambe mpo apesa apesa nga mpe mosusu baninga ya malamu oyo tokoki kotambolaka na bango. Longwa na bagroupe, ndeko na nga, oyo ofingaka kaka bapasteur, kotonga mabala ya bato, kocritiquer bana ya bato, bafamille ya bato. Yango wana mingi bazozwa échec mpe baproblème na bavie na bango, mpo banzela oyo bakota ezali banzela oyo esepelisaka Nzambe te. Ntango okoti na banzela wana, ndeko na, yebake okozwa échec na baproblème na yo nyonso. Mpona makambo ya ndenge na ndenge oyo ebongi kosenga Nzambe abongisela yo baninga oyo bakoki kobakiselaka yo un plus na vie na yo ya boklisto. Alleluya! Amen. Luka, luka moninga oyo akobakisela yo un plus, mama, na vie na yo ya boklisto. Longwa na bakamarade ya mabe, ndeko na nga. Ezala moninga wana alatisaka yo to mpe alesaka yo, soki makambo na ye ezali mabe, sala ye distance, mpo azali komema yo na libulu. Alleluya! Amen. Amen. Zala moninga oyo amemaka yo na nzela ya Nzambe mpe amemaka yo na baretraite. Mama, senga Nzambe apesa yo bato ya malamu oyo okoki kozala na bango. Baoyo ya mabe, otia bango mosika na yo. Ezali na baninga mosusu bazalaka na bango malamu, kasi oyo akaniselaka yo na motema, oyebi yango, ndeko na nga, mwa yo oyeba yango ezali te, mpo motema ezali sanduku. Tomimonaka kaka na bilongi, me mitema toyebani te. Mwana kutu oyo oboti, motema na ye oyebi te soki ezali ndenge nini. Yango wana ntango ozotambola na baninga, tambola na baninga ya malamu. Moninga na akoki kozala nde mpe malamu, kasi motema na ye toyebi te nini akaniselaka yo. Nzambe kaka motu ayebi. Linga moninga oyo akomema yo na nzela ya Nzambe. Soki alingaka nzela ya Nzambe te, boya amitié na moninga wana, mpo azali moninga moko azolinga akweyisa yo na libulu, akolinga abebisela yo libala, akolinga akabola yo na famille na yo, akolinga kolukela yo makambo na kati ya libota na yo. Moto na moto ayebi modèle nini ya moninga oyo atambolaka na ye. Alleluya! Amen. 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 Sokola yo moko mpona modèle ya moninga oyo otambolaka na ye. Ebongi tozala lokola nzete oyo bakona pembeni ya mai, misisa na yango ekende kovanda bobele epai mai ezali. Moi ebima ebima te, nzete yango ekaukaka te, makasa na yango ezali kaka ya mobesu. Mbula ebeta ebeta te, nzete ezobota kaka bambuma. Elingi koloba kondima ezali na saison te, bamama. Kondima, ntango toyambi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi, yebaki kondima na biso ezali na saison te. Ekoza ezali kaka ntango nyonso. Mbula ebeta, bondimi na biso ezali kati na biso. Mbula ebeta te, toza na kondima wana, mpo kondima eluka eponaka mbula te. Kondima soki ekoti na moto, evandi mpo na libela na libela. Kondima wana soki evandi kati na yo te, mama, mpo ozo kotambola malamu te na vie na yo, mpo lokolo moko eza na kati, lokolo moko eza na libanda. Soki makolo nyonso mibale eza na kati, Nzambe akosalela yo ya minene. Aleluya. Amen, amen. Ya mpo tomoni ke na kondima na biso, mo ezala mokolo to mpe mwana moke, biso nyonso tozali na kondima. Makanisi eza na motema ya moninga, okoyeba yango lolenge nini? Makanisi ya moninga ekosaka mpe ezali mabe, kasi Nzambe apesaka moto na moto eloko oyo ekoki na ye, to mpe ndenge misala na ye ezali kotambola. Tambola na moninga ya mobu, kotambola na mobulu, na moninga ya mobulu te, mpo soki otamboli na moninga ya mobulu, yo mpe okokoma mobulu. Soki otamboli na mwasi ya ndumba, yo mpe okomi ndumba. Soki otamboli na moto ya songisongi, yo mpe okomi songisongi. Kondima na yo ezali kokweya. Kondima na yo, mama, ezali kokende wapi? Mama mondimi, yo ozali mondimi, ozoyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi, kasi okoti na banzela ya babuya, bakamaradi oyo baza na makambo ya mabe kati na yo, eh? Mpo bato yo mikolo balobaka, soki otamboli na moyibi, okomi moyibi; otamboli na moto ya liboma, okomi liboma; otamboli na zoba, okomi mpe zoba; otamboli na mwasi ya ndumba, okomi mpe ndumba; otamboli na moyibi. Donc, bandeko na ngai, nyonso wana bapapa bazali koloba ezalaka ya solo. Po soki otamboli na mwasi ya ndumba, yo okomi ndumba; otamboli na moyibi, yo okomi moyibi. Yango wana, soki totamboli na bato ya modèle oyo, tokweyisi kondima na biso, kondima ekokweya, mpo Nzambe alingaka makambo oyo nyonso tu te. Na miso na ye ezali mabe. Makambo oyo nyonso yango epesaka ye bolamu te. Yango tolobaka ke Nzambe oyokaka libondeli ya moto na masumu te, mpo esalaka makelele. Soki osala makambo oyo nyonso, ate obondeli Nzambe, libondeli no kozala makelele na makelele na matoi ya Nzambe. Ozotambola ndenge Nzambe alingi te, ozotambola ndenge Nzambe esengeli te kati na yo, kondima na yo. Yango wana ozomona ke soki otamboli malamu te liboso na Nzambe, ata osengi, osali mabondeli butu moi, ezali kaka makelele na makelele liboso ya Nzambe, po Nzambe azotala liboso kotambola na yo ezali ya solo te ndenge ye alingelaka. Lokolo kuna, lokolo kuna, lisu kuna, lisu kuna, loboko kuna, loboko kuna. Alesemo ye yo, Nzambe, nalingi osalela ngai boye. Nzambe akosala yango te, azoyoka kaka. Donc na matoi makelele, kaka makelele na makelele. Yango wana, mama, kondima na yo ezali wapi? Esika nini yo ozali kokweyela na kondima na yo? Mama, sosola, lamuka na pongi, kanisa esika nini yo ozali kokweyisa na kati ya kondima oyo yo ndima ke nakufi na Yesu, nalamuki na Yesu, nayambi ye lokola mokonzi mpe sauveur. Sikoyo obandi kosala makambo ezanga ntina na miso ya Nzambe. Mama, lamuka, longwa na makambo ya mabe, zongela Nzambe na yo ndenge esengeli. Kozala lokola moto ake na feti te, butu mibali abini, alangwi. Soki ake na ndako ya Nzambe, heure ekomi kaka moke moke, atali heure yango ye pasteur oyo banda bazali koteya, azosilisa te. Est-ce tokolala na ndako ya Nzambe? Mais soki oke na fête, maloba wana ezalaka te, pokuna ozobina, ozosala oyo nyonso motema na yo elingi. Kasi okomi kaka na ndako ya Nzambe, ekomi kandakanda, ekomi mawamawa, on dirait oyoki ke soki bafamille bakufi kuna bango nyonso. Yango wana, mama mondimi, keba, keba, keba. Ata kutu tokokaka te na makambo nyonso, kasi kangaka, kangaka motema na yo, kangaka motema na makambo nyonso. Zala na moninga ya malamu. Po tobota mbuma malamu, faut tosalaka kaka malamu. Poko na kondima na yo, soki etonda na ebele ya makambo, okobota mbuma ya malamu ndenge nini? Kondima na yo kozala ekovanda kati na yo ndenge nini? Po kondima na yo ekozala kovanda te na motema, mpo miso na yo eza likolo likolo, makolo na yo ezali kuna, ezali kuna. Mais Nzambe alingi tozala juste liboso na ye, tosala makambo nyonso esepelisaka ye. Totala, tozondima Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Bamama, tondimaka yango kaka na esengo kondima te, mais totosa mibeko oyo ye alingi. Ntango tozotosa yango te, tozotiela ye kaka makelele ya pamba mpona kotangaka kaka nkombo na ye ntango nyonso. Moninga na nga malamu, oluka banani baninga ya malamu oyo otambola na bango. Mokili oyo eza baninga moko ya makambo mosusu. Ntango olandi yo okwei na libulu, ye aleki. Mpo na nini? Bilandalanda. Soki olingaka bilandalanda, ndeko na nga, okokweya. Ntango yo okokweya, moto wana olandi asote aleki. Yango wana tozala lokola mbuma wana ebotaka mbuma ntango nyonso, ezala kati na biso. Mpo mbuma ya malamu kati na biso ezali lokola makambo ya malamu oyo tozosalela Nzambe. Yango wana nzete wana ezali ye moko ya Yesu, bamama. Aleluya! Nzete wana ezali ya Yesu. Makasa ezali yo mpe mosusu. Mbuma ezali nde kondima. Mbuma ezali kondima ya yo na ngai. Eske kondima yango eza ya solo kati na mitema na biso? Mbuma yango evanda mpenza kati na mitema na biso ndenge Nzambe alingeli? Ndeko na ngai, sosola, mpo tokokaka te na makambo nyonso. Me ata tokokaka te, soki okei liboso, ma zonga lisusu nsima mpe kanisa. Soki okanisaka te, olingaka kokende liboso, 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 okende okweya na libulu. Me mpo okweya na libulu te, mama, banda kokanisa. Banda kokanisa Nzambe alingi nini. Mpo soki ozosalela Nzambe na ndenge esengeli, Nzambe mpe akosalela yo ya malamu ndenge esengeli. Kasi soki ozosalela yo Nzambe liso na sa likasa, Nzambe mpe akosalela yo kaka liso na sa likasa. Mpo nyonso yo okoluka, akopesa yo yango te. Kaka yo moko lisusu moto okobanda obeta mabako, eh, ntango nyonso kosenga na kosenga, Nzambe ayokaka ngai te. Soki yo oza nano na makambo ya mabe, Nzambe akoyoka yo ndenge nini, ndeko na nga? Nzambe akoyoka yo te ntango yo oza nano na mabe. Longwa na mabe, kolo, ndeko na nga. Zonga na nzela ya Nzambe. Soki olingaka kaka bafeti, longwa na makambo ya bafeti. Zongela Nzambe na yo. Kendeki na eglize, yoka liloba ya Nzambe, mpo liloba ya Nzambe yango ezokolisa kondima na biso mokolo na mokolo. Liloba ya Nzambe ntango evandi kati na yo, okosala makambo nyonso ya malamu oyo Nzambe akosepela na yango. Kasi soki kondima evandi kati na yo te, ndeko na ngambo, ayosala makambo oyo Nzambe asepelaka na yango ezali te. Aleluya! Amen. Amen. Tika kondima na biso ezala lokola mbuma oyo ebotaka kaka ntango nyonso. Kondima na biso emona elanga te, kondima na biso emona mbula te, kondima na biso ezali ya ntango nyonso. Donc banda tokoma bandimi, kondima na biso ti mokolo tokokufa, fo tozala na yango, mpo moto akolongola biso yango azali te. Donc mbuma wana ebotaka ntango nyonso ezali kondima ya yo na ngai. Tika Nzambe apambola liloba na ye na nkombo na Yesu. Amen. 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 Tosengi na mama Vuvu Madalena atonda malongi, akangi mpe na priere na biso. Bien. Na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santu, toyoki mateya elengisi biso ya solo, mama. Ntango tozali koyoka mateya ya molimo, bonzoto ekende mosika, molimo ezwa esika. Na ntango molimo ezwi esika na banza basemence, Nzambe akopambola biso na oyo nyonso ozali koyoka. Antuka, tika te Nzambe okokomisa, apesa biso bwani, apesa biso makasi, apesa biso volonté, po ye nde ezali Tata Kolo mokili. Merci beaucoup. Tobondeli boye, tobondeli na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Nzambe, tokumisi yo mpo ozali Nzambe, ozali Tata na bikamwa. Nani akokani na yo, Yawe? Nani akokani na yo, oyo okela mokili, okela se, okela mai? Nkombo nyonso, Papa, biso toyokaka yango kati na yo. Ntango yo osalaki mokili na yo, Papa, oyebaki ebandeli na suka. Papa, tokoloba nini? Tokolakisa yo nini? Pasi tozali kaka bana se ya mapapu na yo, Papa. Biso bamama kofukama, tozali kobondela mpo na biso kaka te, mpo na libota te, mpo